bango maboko ilombe mibalio tobetela bango milolo tobetela bango milolo tobetela bango milolo ingambe batelemi alobi eza guerre ethnique lokuta monene abengi bango bensurge ya dongo lokuta ya mende alobi bameli ya gene lokuta gana mbe biso tolobi nini bana Kongo ayoyoyo ilombe batelemi bakola mabele babundeli mboka na baso basikola yango babomba mongu na kanambe ayo Maréchal Mekongo alobaki kovide te boye vide te toza na posa na mbongo na omona Kongo pesa mbongo na yo po esunga komba oyo. Yes. Engondoka libération esi ezwanzela yango wana na dongo lelo yo eza lokola kansere yo lobi ekokota na Kongo kobimba yo sokokanga libération tobetela bango maboko ilombe mibalio tobetela bango milolo tobetela bango milolo ingambe batelemi alobi eza guerre ethnique lokuta ya mende alobi bameli nde bangi ai lokuta kanambe abengi bango barebele lokuta monene biso tolobi nini bana Kongo ayoyoyo ilombe batelemi bakola mabele babundeli mboka na bango basikola yango babomba mongu na kanambe ayoyo 5e colonne mosale komonana tumbana biso ezala kole tumba Dawidi na Goliath yawe akayosala nzambene alobaka Goliath yawe kitayosala etumba Dawidi ezalaka etumba moko shiste oyo losamboranga bana yosoko longisa Kongo bayela bayebatelemi papa batela bango kina na libération yawe wanondelo sambolanga pasa yatola wanondelo sambo bakokole pasa yatola papa malamu yawe mama yawe mama yawe yawe sembola loboko eyo mama yawe yawe sembola loboko eyo mama yawe oyebi ozali na ngambo na biso papa mama papa taye bandelo pesaki bapreve mama yawe ozangi minuki opesi 20,000 tonnes mama yawe papa topeleli yo yakala Kongo. Officiers, sous-officiers, caporaux et soldats de l'armée congolaise. Le peuple congolais a suivi et salué avec fierté vos récents exploits dans le Kivu à l'est de la République démocratique du Congo, où vous venez de mettre en débandade les ennemis de votre pays. Vous venez de prouver une fois de plus à votre peuple que vous figurez toujours parmi les meilleurs lorsque vous bénéficiez des conditions minimum pour remplir votre mission. Mais voilà 16 ans que vous êtes devenu la risée du monde et de l'Afrique parce que vous avez abandonné votre peuple entre les mains des étrangers qui ont envahi votre pays, qui violent chaque jour vos grands-mères, vos mères, vos femmes et vos enfants sous vos yeux, qui tuent vos compatriotes et les chassent de leur demeure sous vos yeux, qui pillent vos richesses et les exportent chez eux sous vos yeux. 16 ans d'humiliation, 16 ans d'esclavage, 16 ans de honte, 16 ans de souffrance pour votre peuple et pour vous-même, et tout cela parce que vous avez abandonné votre serment
makila mabisoko na école. Vous avez baissé le front pour laisser l'ennemi dominer et détruire votre peuple. Il y a 16 ans, vous vous rappelez, un officier rwandais, James Kabarebe pour ne pas le citer, sous les ordres de Paul Kagame, a été placé à la tête de l'armée congolaise. Et il avait à ses côtés un certain commandant Hippo pour le seconder. Toujours sous les ordres de Paul Kagame, l'ordre a été donné d'assassiner Laurent Désiré Kabila et d'imposer à la tête de notre pays et de votre armée ce même commandant Hippo, métamorphosé comme par miracle en Joseph Kabila, que vous appelez honteusement votre commandant suprême. Cet imposteur rwandais, hissé au sommet de notre armée, ou du moins de ce qu'il en reste, a détruit toute la structure de celle-ci, a assassiné des centaines de vos confrères d'armes, généraux, officiers et sous-officiers, et il a sacrifié des milliers de soldats dans le combat en faveur de ses frères. Il y a quelques années, le général Bouza Mabé a payé de sa vie son acte d'héroïsme et de bravoure pour avoir voulu relever le défi à l'est de notre pays, sur le même champ de bataille où vous vous trouvez aujourd'hui. L'heure donc est venue pour vous sortir de la peur et de la torpeur. L'heure est venue pour vous de rejeter les ordres de l'imposteur rwandais Kabila, dont la préoccupation majeure est de protéger ses frères en stoppant chaque fois vos élans avec des ordres contradictoires, chaque fois que vous êtes en passe de mettre les ennemis en déroute et de les bouter hors du territoire national. L'heure est donc venue de ne plus obéir à ces ordres inciviques. Il est temps de nettoyer de vos rangs tous les traîtres infiltrés par lui et qui œuvrent pour le compte de l'ennemi du peuple congolais. Aucune armée au monde n'accepte de laisser évoluer en son sein des traîtres à la nation. Aucune armée au monde n'obéit aux forces d'occupation étrangères qui ont pour mission d'anéantir la nation. Officiers, sous-officiers, caporaux et soldats, il est temps de vous dresser et de ne plus obéir à l'imposteur Hippolyte Kanambe, qui se fait appeler frauduleusement Joseph Kabila. Où que vous soyez, officiers et soldats, il est temps de tourner vos armes contre cet imposteur. Le pays et notre peuple vous seront infiniment reconnaissants à travers des générations. Le peuple congolais est derrière vous. Hors de lui, vous n'avez aucun allié dans ce combat. Méfiez-vous donc des pièges de tout genre, car le peuple congolais n'a que vous pour se libérer de l'occupation. Ne vous arrêtez donc plus en chemin. Poursuivez votre ennemi jusqu'à le rejeter hors de notre territoire. Parce que si vous ne le faites pas, et que vous rentrez à Kinshasa sous les griffes du proconsul rwandais Hippolyte Kanambe, sachez qu'il n'y a qu'un sort qui vous y attend. C'est votre mort à vous tous. Vous venez de choisir la voie de la bravoure et de la responsabilité. Persévérez. Persévérez donc jusqu'au bout. Persévérez jusqu'à la victoire totale. Et que l'Éternel des armées, le Dieu Tout-Puissant, vous protège et vous fortifie dans cette mission à la fois noble et sacrée. Officiers, sous-officiers, caporaux et soldats ya Mampinga ya République démocratique du Congo. Peuple congolais mobimba atelemi pe abeteli bino maboko pe apesi longonya pona oyo bino bouti kosala na kati ya mikolo oyo ndenge bosambwisi banguna na bino pe bobengani botindiki bango pe botalisi ke bozali toujours na kati ya baoyo bazali ba meilleur na kati na Afrique. Mbala iso oyo bapesi bino makoki pona kosala mosala na bino. Me mibu tuku mibu zomi na motoba bino baoyo bozalaki bilombe ya Afrique bakomi koseke bino bipai nyonso.
bapaya baye baze ko violer bakoko na bino, ba mama na bino, basi na bino, bana na bino na se ya miso na bino boze kotala. Bazali ko buma bandeko na bino ko benga na bango na bandako na bango na mabele ya bakoko na bango bino boze kotala. Bazali ko piller pe ko kamata makele ya mboka na biso ko kende na yango epe na bango pona ko tonga bandako epe na bango bino boze kotala. Mbula zomi na motoba ezaki ya soni, ya boumbu, ya pasi, ya soni, pona bino moko pe pona peuple na bino. Nyonso wana po bobosani seleka oyo bokataki pona koloba makila mabiso pona ekolo. Botiki banguna bakamati mboka na biso. Bino moko boyebi eleki mbula zomi na motoba Rwandais moko batiaki ye likolo ya mampinga po ya ko dirige bino. Azalaki colonel eleko wana James Kabarebe. Lelo yoboye akomaki général na mboka na ye, akomaki ministre ya lelo ya ze ministre ya affaires étrangères, mais liboso nango azalaki mokonzi ya mampinga. Ye pe azalaki mokonzi ya mampinga epe na biso balobelaki bino ke azali congolais, mais lelo boyebi ke azali rwandais. Kaka ye wana Hippolyte Kanambe abengisaki ye tango M23 bandi bitumba. Abengisi ye alobi aya kozala intermédiaire entre M23 pe na République démocratique du Congo. Lelo yoboye balobi ke M23 ezali ya Rwanda. Tango Hippolyte Kanambe abengisaki noko na ye James Kabarebe po azala intermédiaire entre République démocratique du Congo na M23, ayebaki to ayebaki te M23 ezali ya Rwandais. Bandeko na ngai officier, sous-officier, caporal pe soldat. Balibolela bino makambo ndenge nini. Na kati ya mikolo oyo botozalaki na yango. Babomelaki bino Laurent Désiré Kabila. Na yebisaki bino eleko wana te moto ya bomi Laurent Désiré Kabila ezali le président rwandais Paul Kagame na moumbu na ye ati epai na biso Hippolyte Kanambe. Mingi na kati na bino bondimaki te. Lelo yoboye général rwandais Tutsi lokola Paul Kagame ndeko na ye moko azalaki pe n'importe qui te azalaki mokonzi ya ba renseignement na kati na armée na kati na bino bobengaka yango S2. Ye moto azalaki kosala ba renseignement alobi Paul Kagame moto apesaki mitindo po baboma Laurent Désiré Kabila. Nani oyo azalaki représentant ya Rwanda na kati ya armée po azwa mitindo ya koboma Laurent Désiré Kabila. Ezali kaka moto oyo boye batiye ikolo ya bino lelo bozobenga ye commandant suprême na bino bozobengaka ye rais. Pe lelo boyebi ke chaque fois bolingi bozwa victoire likolo ya banguna ye motu azali kopesa mitindo. Na yebisaki bino ke ye motu asombi bibundelelo ya sombaki kuna na Ukraine nyonso olie eya epe na bino po bobunda bitumba ekendeki na M23. Lelo yoboye peuple ya nini ya Goma Mobimba atelemi likolo pona kosunga bino ke mitindo wana ya mabe eya lisusu kotelemisa bino te. Na zene sengo po mingi na kati ni na mikolo yoboye bosengi bolobi papa beta mbela po bandeko na biso nyonso oyo bazali na kati ya zamba bazali koto na moyen te to lobela bango te beta mbela bango nyonso bayeba ke mbala oyo biso bana mboka tondimiliwa makambo ya mopaya tolembi yango mitindo ya bapaya tolembi yango yango wana nandimi na betela bino mbela po bandeko oyo nyonso bazali na kati ya zamba baoyo bazali na kati ya front boye bate sikoyo boye ekomi nzo leo mopaya tosito lembiye lelo yo boye na kati na bino boye bake soki bino
lokola bokoteli bana wana soki bokomi na bango na suka te bozongi lisusu na Kisasa na se ya manzaka ya moto wana boyeba ke eloko eze kozila moko na bino eze liwa. Soki tosilisani na mwana mopaya wana lelo yo te eloko eze kozila moko na bino ezali liwa. Tala kaka baoyo bandeko oyo basili bakei boze kozila te bino nyonso bosila bongo bapaya baya kotonga baya kokonza mboka na biso de génération en génération bakoko na bino bakojuge bino ndenge nini. Na sepeli lokola conscience ezali kotelema. Na sepeli lokola kobanda na niveau ya officier kokitaki na niveau ya ba troupe boze kozwa conscience que sikoyo boye il faut biso moko bana Kongo to telema. Kanande akoboma bino nyonso te akoboma bino soki bozo otika moko azozwa moko mais soki biso nyonso to telemi bino nyonso botelemi azali na capacité ya kosala eloko moko te. Tala lelo yesika boze kokende ameki kotia mobulu peuple ya telemi ye wana azongi sima batu na ye ya lokuta babimi mpona koya koloba ke eloko moko ezali te. Tobanga lisusu te bokende oboso. Persévérer tokende kino suka. To ngonga yango ekoki. Tala lokola baninga na biso na Tanzanie. Batelemeli bango. Tango balingi kobanda makelele balobi soki bomeki tokonyonga bino. Me pai na biso motu nani oyo akoki koteleme po atombola mongongo mpona kosukisa mopaya. Po bakamaki mopaya batina motu na biso. Batina motu na bino. Bokotika ye wana mikoloboni. Tokotika na ye mikoloboni. Sikoyo ete ngonga yo biso nyonso totelema. Tosilisana na ye seko. Tozila bapaya te. Eko utepe na Obama te. Eko utepe na François Hollande te. Eko utepe na bino pe pa na biso. Ngonga oyo ekoki ke topesa na maboko. Ngonga oyo ekoki ke tokende oboso. Ngai na bino na bandeko nyonso tu topesa na maboko. Na sengi na baoyo boye bazali na impatience. Tozala na patience. Tokende na molongo. Totambola na molongo. Tokopesa na bambela. Tokosolola na ndenge sengeli me kanga motema. Persévérer. Barwande baleki bino te. Barwande baleki biso te. Bino batu bo formaki bango. Bino batu bo dati ko former bapema mpinga e Afrique. Baleki biso te. Baleki bino te. Meto kengelende banyoka oyo bazali na kati na biso. Bolembu na bino, pasi na bino pe pasi na biso, euti po batieli biso, motu na nyoka likolo ya motu. Yango wana ifo to telemela ye. To telemela ye. Na ye bisaki bino eleki mwa basanza. Ke na kati ya mikoleko ya akosala operation po na kometre bana mboka mingi pembeni po akotisa bandeko na ye. Bomoni sika bino moko na miso. Kanda yango wane kandi bino na motema lokola botelemi likolo sikoyo. Bozonga lisusu mate. Tokende ngai na bino pe na peuple mobimba kino suka. Etumba ezali ya biso, elonga pe ezali ya biso, po Nzambe azali na kote na biso, pe Nzambe apambola bino. Merci. Nzakombo pesaka batona batona ya bango mabele papa eyebani mokili mobimba yawe oyoyo. Oya biso mabele opesaka biso tondisa yango bozwi papa. Ayoyoyo topesi yo melesi yawe. Soki tosalelaka yo mabe papa limbisa biso. Tango ekoki tolingi tosepela na bozwi na biso yawe yakaye. Aitobeleli yo papa kaka osala oyo. 49 ans en souffrance. Nous avons besoin de liberté, libération en boka. Kobanda tozoli pande elokuta. Mula tukumine na libwa pasi na Kongo. Na mbula ya tukumitano papa tolingi eloko moko ya sika esalema oyo. Ane ya jifile papa ayoyo. Aye bakota basamba basonga bandako na bango papa.
libération totale du Congo. Tobeleli libération. Ayo, libération. Libération ya Congo. Ayo, libération. Peuple libre à jamais. Libération. Notamment la mitali. Ayo, libération. Dans ce pelage jubilé. Ayo, libération. Liberté. Bino ba yeboza na fombo yo kanga na yebisa bino. Soki babombi yo likonga na tolo tokobenga yo nkondo. Kasi soki babombi yo likonga na mokongo tokobenga yo mowei. Mobali akimaka etumba te. Tosi tokufa te ya biso mboka babotola. Bongo mpona korekipera ngo lelo tozonga nsima. Tozonga nsima te ekiso tofuta Afrika. Tobetela bango maboko tobetela bango maboko ayala bango maboko ilombe mibalio tobetela bango milala tobetela bango milala tobetela bango milala ingambe batelemi yo balobi eza guerre ethnike oyo lokutaka na mbeo balobi bameli ambalo ye lokuta ya mene babengi bango besuje ya dongo lokuta monene okobisoko lobi nini bakongole ayo yo yo ilembe batelemi ye bakolo mabele babundeli mboka na bango basikola yango e abomba momulaka na mbeo ayo yo yo ayo yo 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 ayo yo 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 radio bendela tombola bendela elonga o yo radio lobiko pesa sango bakongole basolo biko baba yo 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 yo